na bilo merci pour des bébés sur la télévision na bino pour la néfringa la journal ya peu pour la peuple merci na vidéo peu confiance pour continuer à causer na journal ya peu pour na peuple batata ba moment mbote na bino tika to annoncer bino que Pape François azali susu na bomo ite awuti kokufa mokola lundi 21 avril selon communiqué oyo epesa mbongo na Batikabola na reportage oyo Rito Kindu asaleli bino Sango ekweyaki lokola kake na tongo ya lundi 21 avril 2025, Pape François azali lisusu na bomo ite. Akufi na âge ya 88 ans, selon communiqué ya Vatican. Après pontification ya 12 ans, Pambate azalaki élu na 2013 après démission ya ancien pape Benoît XVI. Argentin Georges Mario Bergoglio. Amarkaki tondaye na ba prise ya ba position atentaki kosala ba réforme na église catholique pe atombolaki transparence na kotiaka batu ya pasi na kati ya ba discours na ye abordaki pe ba question ya makasi lokola koyambama ya batu ya sika ya basi ba contraception pe likambo etali ba avortement. Pape François azalaki 266e pape ya église catholique liwana e bouleversé mokil mobimba pambate auti kokufa juste après messi ya Pâques et pai wapi apambolaki ba fidèle nyonso na basilique Saint-Pierre de ya Vatican. Cari fratelli e sorelle, satisfait na misala oyo awuti kosala ya ndenge na ndenge kuna na province ya Okatanga. Chef d'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a inauguré biloko ebele na ndenge na ndenge. Héritier Mapimie mapesi bino ba détail. Présent dans la ville de Lubumbashi, na province ya Okatanga, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asalaki misala ya ndenge na ndenge. Awa ndenge bozali komona ainauguraki hôpital Tshisekedi Tshilombo oyo ezali hôpital moko moderne etongami na ba norme ya ndenge moko ya malamu pona kosunga population avandi na ville ya Lubumbashi, chef lié ya province ya Okatanga. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atambolaki bisika na ba différents départements ya hôpital monene oyo etongami kuna pe azwaki ba explication ya ndenge na ndenge epai ya bato oyo bazali kotonga pe oyo bakozala lokola ba responsable ya hôpital oyo. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asepelaki makasi komona hôpital oyo etongami na ba norme na ndenge ya malamu pona kosunga population ya Lubumbashi. Visite ya chef de l'État na hôpital oyo Tshisekedi Tshilombo ezali kotalisa ke chef de l'État azali kotalisa likambo etali domaine ya santé ezali likambo moko ya motuya pona santé ya population oyo ya République démocratique du Congo en général pe ya province ya Okatanga en particulier. Nyonso wana etalisaki parmi misala oyo chef de l'État asalaki na province ya Okatanga pona ko inaugurer ba édifice ya ndenge na ndenge pe ko poser ba première pierre bisika ibele nyonso kaka pona kotalisa domaine ya infrastructure ezali vraiment en marche oyo ezali na kati ya programme ya chef de l'État. Premier ministre Madame Judith Soumina Toulouka ya clôturaki officiellement week-end eleki 9e édition ya Expo Béton oyo esali mbongo na ville ya Lubumbashi. Reportage Nadine Assona. 9e édition Expo Béton et c'est clôturaki kitoko elongo na Premier ministre Madame Judith Soumina Toulouka na ba réflexion oyo ezalaki consacré sur ba infrastructure, urbanisme pe développement économique ya République démocratique du Congo ba organisaki yango du 16 au 19 avril na Lubumbashi. Édition ezalaki na thème le corridor du sud de la RDC SADC, projet à développement peu d'opportunités d'affaires. Na discours ya clôture oyo Premier ministre Madame Judith Soumina Toulouka, chef ya gouvernement, a salué ki orientation oyo ba pesaki na édition oyo ezalaki centré na ba corridor stratégique ya sud du pays, particulièrement l'Obito oyo ba présentaki yango lokola vecteur essentiel ya croissance. Bosimbaki Premier ministre al salua ki pe lisusu engagement oyo secteur privé congolais ezui na ba investisseurs étrangers pour la jeunesse oyo a considéra ki lokola pilier de développement national. Tango azalaki ko s'adresser na ba jeunes congolais a félicité ki bango na ndenge bazali ko investir pe bazali ko sala makambo ndenge na ndenge. Implication na bango ezali essentiel pour la création ya richesse pe opportunité pour la bango.
Premier ministre Madame Judith Suminwa Tuluka a salué qui organisateur na Expo Béton Oyo, particulièrement sénateur Jean Bamanissa Oyo a qualifié qui est artisan déterminé à progrès. N'a souligné vision, rigueur et engagement en faveur du développement ya mboka. Pour na rappel boyeba que 9e édition Oyo ezalaki dédié na ba projet à corridor et à transport et infrastructure stratégique. Pour rassembler les acteurs publics, privés, techniques et académiques autour de l'objectif commun. Mobiliser l'investissement pour renforcer l'intégration économique régionale de la République démocratique du Congo. Délégation, il y a des membres de la société civile, il y a Nord et Sud qui Vandi, na Kinshasa depuis Mboula et Belé. Dans la province où ils allaient occuper Bangouba Betagi Masolo, na président de l'Assemblée nationale, le professeur Vital Kamere. Reportage. Délégation ya société civile ya Nord et Sud Kivu oyo bazwami na Kinshasa depuis invasion rwandaise na deux provinces oyo babetaki masolo na président ya Assemblée nationale professeur Vital Kamere. Masolo na bango etournaki autour ya sécurité sociale oyo bana ya basi pe ya mibali ya Nord et Sud Kivu bazali ko vivre na kati ya occupation. Bosimba ke balobi ba se déplacer na Kinshasa basali déjà 3 mois. Ezalaki na litomba pona bango ba poussa na penepene ya représentation nationale pona koyeba na kosolola ba délégation mibale ya société civile ba atiraki attention numéro 1 ya chambre basse ya parlement pona dégradation ya situation économique et sociale na ba province oyo ezali occupé conséquence arrêt ya activité bancaire pe ba pillage ebele ya ba ressources naturelles ya RDC ezali kosalema bango balobi balingi kimia kaka kimia pambate ba processus ebele ezali déjà lancé pour na koluka kimia ba sengi na chef de l'état garant ya institution aye bana kosala nyonso pour na kimia e bana kozonga ezalaki pe occasion pour na bango ba lancer appel na ba congolais nyonso ba sangana pour na retour ya kimia. Numéro 1 ya chambre basse ya parlement Vital Kamere azalaki vraiment préoccupé na sort ya population oyo bazali victime ya occupation rwandaise ye a s'engager lokola porte-parole na bango liboso ba institution nyonso pe na ngambo mosusu akumisi bravoure ya société civile ya Nord et Sud Kivu oyo bazali kosala makasi pona processus ya kimia. Ezali pe occasion pona ye atalisa ba effort oyo chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kosala pona ko maintenir unité nationale pe kosilisa violation intégrité territoriale ya mboka na biso na nzela ya agression oyo Rwanda azali komemela RDC pona kimia ezonga. Mission humanitaire, il y a des députés nationaux, médecins auprès, il y a des réfugiés congolais, il y a des hommes na Burundi, bango va présenter qui rapport na bango na séance plénière au week-end et qui na bokambe président professeur Vital Kamere, héritier mapinde mingulungu ba détail. Na bozongi na bango na ville ya Kinshasa, délégation ba députés nationaux ba médecins oyo batindamaki na Bujumbura, capitale ya Burundi, epai ya Assemblée nationale pona kopesa ba soins de santé ya ofele epai ya ba réfugiés congolais, ba présentaki rapport ya mission na bango mission humanitaire na séance plénière oyo elekaki week-end eleki présidé epai ya président Vital Kamere. Ezalaki mingi rapport moko détaillé na ba desiderata oyo ba compatriotes congolais ba kimaki guerre to violence na este ba retrouvé na Burundi pour la violence oyo et salimaki nangambu ya ba M23 oyo bazali ko semer désolation. Délégation ba eli nationaux oyo médecins bango basalaki ba recommandation ya ndenge na ndenge et pa ya ba parti nyonso ya pona oyo etali chambre basse ya parlement balobelaki mingi action diplomatique ya lombango pe préparation ya bozongi na bango pona dialogue entre gouvernement na biso na ya Burundi elongona au commissariat pour les réfugiés pe ba partenaire mosusu pona ko garantir ba conditions de vie ya malonga na ba réfugiés oyo bazwami na ba site kuna balobelaki appui humanitaire ya malonga ko mobiliser misolo pona kotinda ba kisi pe biloko ya ndenge na ndenge renforcement ya santé mentale oyo balobi ba équipe ya ba psychologue bango esengeli pe basala mission kuna pona kotala bango mise en place ya dispositif moko ya scolarisation pona bana ko organiser misala ya assainissement na ba site oyo bango bazali kovanda lokola Giaro bazali exposé na ba inondation oyo ezali kouta na ba mvula ezali konoka
pour renforcer plaidoyer pour mobiliser les ressources ya malonga boye Assemblée nationale balobi asa la plaidoyer parlementaire attaque question ba réfugiés congolais na agenda pour na priorité na Assemblée nationale ba créer ba fonds pour na ba réfugiés ba ye ba na ko pérenniser genre ya mission humanitaire oyo boye nyonso wana ezali pour na ko impliquer na bandeli mission humanitaire pour être image de la condition de vie ya ba réfugiés et ye ba na ko changer après débat de libération plénière à Talisaki pour un projet à loi Oyo ezali ko autoriser prorogation ya état de siège na partie ya territoire ya République démocratique du Congo Bosimba na plénière 343 députés nationaux bango ba votaki boye 304 ba votaki oui 34 députés ba votaki non P5 baftenaki séance plénière oyo et se clôturaki na motion où y abordaki question ya valeur et immunité ya ba éli nationaux pe makambo ebele ezali ko toucher vie nationale mingi penza makambo etali ba érosion. Vice Premier ministre, ministre ya économie, professeur Daniel Mukoko Samba, ye a visité ki ba bureau ya division provinciale ya économie nationale, héritier mapinemi Fabrice Ndomba Pesibindoba détail. Na mission na ye na ville ya Lubumbashi, na province ya Okatanga, vice-premier ministre pe ministre économie nationale, professeur docteur Daniel Mukoko Samba azali kosala makambo ya ndenge na ndenge akangaki maboko te kuna na ville ya Lubumbashi akendaki ko visiter division provinciale ya économie nationale kuna na ville ya Lubumbashi pambati vice-premier ministre pe ministre économie alingi amona ba activité na domaine na ye eye bana kosalema na ndenge ya kitoko ba travailler na ba condition moko oyo elongo bani ye moko professeur Daniel Mukoko Samba akendaki kotala ndenge nini mosala ezali kosalema pe ba condition de travail ndenge ezali azanga kite koza ba doléance ya chef ya bureau pe chef ya division urbaine po na koyeba ndenge nini mosala ezali kosalema kuna na province ya Okatanga professeur Daniel Mukoko Samba na sima ya koza ba préoccupation akani koluka ba solution na lombango afin que division provinciale ya économie nationale kuna na province ya Okatanga mosala esalema kitoko. Ici. Les solutions sont à portée de main et j'ai promis effectivement d'apporter ces solutions dans les meilleurs délais possibles pour que les nouvelles méthodes de travail que nous sommes en train de mettre en place progressivement au ministère de l'économie nationale s'étendent aussi en province, mais ces nouvelles méthodes de travail ont besoin des cadres de travail appropriés, des équipements appropriés, y compris des équipements informatiques, et bien sûr d'un personnel qui soit formé. Nangambu ya ba travailleurs ya division provinciale ya économie bazanga kite ko saluer geste ya vice-premier ministre pe ministre ya économie professeur Daniel Mukoko Samba lolenge azali kosala. Et c'est vraiment pour nous la CONAC une lueur d'espoir avec toutes les réalisations que nous avons pu obtenir ici en province et qui a fait à ce que la CONAC puisse être connue, n'est-ce pas, sur toute l'étendue et en province. Donc le passage du ministre pour nous constitue un réconfort moral et surtout le désirata. Wana nyonso etalisi musala kitoko pe ya malamu oyo vice-premier ministre pe ministre économie professeur Daniel Mukoko Samba azalaki na yango na province ya Okatanga epai wapi ye moko kimona meso amonaki pe akani ko trouver ba solution na lombango. Que parti politique ma part pour le Congo MPC na mokuse parti cher il y a autorité morale Etienne Tshisekedi bango organiser qui marche de la paix et longo na ba partenaire spirituel na bango église cité de refuge et seulement qui mokola dimanche 20 avril Kobanda l'échangeur il a limité ti n'a parlé du peuple sima na bango héritier mapinem pays Gorantingi. Dimanche 20 avril, ezalaki lokola ba dimanche mususu te po na ba ambassadeur ya parti politique babengi ma part pour le Congo MPC na mokuse parti autorité morale Etienne Tshisekedi wa Tshisekedi Bosimba ke na bokambeme ya président national honorable Espérant Kamanda nde ba participaki na marche de la paix marche babengi Amani po na ko soutenir ba FRDC elongo na ba wazalendo en collaboration na partenaire spirituel na bango église pentecôtiste la lumière du monde cité des refuges oyo ekambamaka epai ya prophète docteur Gilles Moulindwa Bosimba ke ezalaki bongo mobange na marche oyo MPC
MPC a participé qui nyonso ebandaki na place échangère na commune ya Limete epai wapi bazwaki boulevard Lumumba ekangamaki ndenge bozali komona balekaki boulevard Sendwe boulevard Triomphal pe na mbala moko bakomaki na esplanade ya palais du peuple epai wapi podium etiamaki na mbala moko prophète Dr Gilles Moulindwa azwaki maloba pona kosala ba déclaration ya kitoko pe ya makasi pona République démocratique du Congo pona chef de l'État pona ba FRDC pe pona ba wazalendo oyo bazali ko défendre mboka a présentaki pe représentant ya chef de l'État premier vice-président ya Assemblée nationale honorable Chilumbai pe président ya MPC honorable Espérant Kamanda oyo ba mataki na podium pe na mbala moko église cité des refuges ba présentaki chèque na bango ya 200 millions de francs congolais oyo ezali contribution na bango pona effort de guerre na suka ya Milulu premier vice-président ya Assemblée nationale honorable Chilumbai alobaki boy mondo na moni awa na banda bino sur moni banda kolongwa échanger à limiteti awa ndenge ranger ezokende ezosilaka te manifestation ya boye na bambu eleki na tikali komona ngo na Kinshasa tekatisi lomake population na biso balobaka kino aza district ata moke te azali nsima ya bapena na biso aosala oyo esengeli mpona bandeko na biso bazomona mpasi na bango oyo avanda bakoteli biso bakoka kobima na libulu wana na ngambo na yepe président ya MPC Mapar pour le Congo honorable Espérant Kamanda Choni azangaki te kopesa ba explication na micro ya Info Lingala zali na esengo parce que ezalaki likanisi lelo elati nzoto to marché ensemble na bandeko nyonso ba congolais za marche ba congolais ba église ba association ba nyonso bayokaki mbela oyo ba organisateur ba pesaki ba eko répondre parce que ezali kamwa mabele ezali kamwa parti politique moko te ezali kamwa ba congolais c'est le problème ya nani ya mboka na biso eza menacé c'est pourquoi ba nyonso bayaki ko répondre na marche lelo to pesi bango matonda bosimba pe boyeba ke marche de la paix ezalaki réussite moko total pambate bisika nyonso devoir patriotique ezali kosengama MPC Mapar pour le Congo azalaka toujours wana toujours prêt pour na ba événement patriotique tozasima ba institution ya l'état na biso à 100%. Avocat et honorable Augustin Matata Ponyo, maître Raphaël Nyabirungu, bango basalaki po de presse moko ya kafuka mokola lundi 21 avril na sepasse kuna na commune na Gombe po na koyeba masolo o etali procès ya Bukanga Lonzo. Nadine Asona Igor Tingi bazaki sur place na compte ya Foningala. Institutionnel liboso ya bapandi sango avocat conseil ya honorable Augustin Matata Ponyo Maponi maître Raphaël Nyabirungu mwene nsonga alobeli likambo etali injustice tango ezali kotenir pénal na état kaya ministère public contre Matata Ponyo liboso ya cour constitutionnelle maître Raphaël Nyabirungu alobelaki nanu 5 exceptions ya incompétence pe 4 exceptions ya irrecevabilité au total 9 moyens mobimba ya droit ezalaki soulevé na défense ya honorable Augustin Matata Ponyo pona violation ya constitution pe ya mobeko na tina wana maître Raphaël a explikaki na ba détail nyonso ba exception oyo nyonso ezalaki soulevé pona kotalisa ndenge mobeko ezali respecté soko mokete na likambo etali procès ya Bukanga Lonzo pe a précisé que na action oyo ya officier ya ministère public et sengelaki a déclaré yango irrecevable pambate document mokote oyo mobeko ezali ko exiger et monani na dossier oyo ata rapport ya procureur général ya président ya Assemblée nationale topé ya Sénat et monani na clôture ya instruction préparatoire ata requête mon côté pour na ko solliciter na congrès mise en accusation ya premier ministre ata résolution mon côté ya accusation ya premier ministre ezalaki adopté na congrès na tina wana maître Raphaël Nyabirungu atalisi ke exception ya irrecevabilité ya action ya procureur général liboso ya cour constitutionnelle ezalaki tiré na violation ya article 17 alinéa 2 ya constitution après exposé ya deux
défense na ba moyen nyonso ya incompétence pe ya irrecevabilité ya audience ya le 24 avril 2024 cour a décidaka ko bakisa ba exception nyonso ya fond pe kokoba instruction nyonso wana ezali ko porter atteinte na ba droit de défense ndenge ezali garanti pour na administration ya justice pour na maître Raphaël Nyabirungu le fait que cour constitutionnelle azali kolobela article 26 ya code ya procédure civile pour na ko faire face na ba question ya défense ezali kolobela procès équitable ezali kolobela paix égalité paix procédure na ba droit nyonso ya défense pour na lelo constitution ya 3e république pour na pacte international na ba droit civil paix politique ya 1966 paix ya ba loi ya le 31 décembre 2015 pour na oyo etali ba modification ya code ya procédure pénale ezali kaka pour na correspondre na ba exigence ya procès moko équitable. Nous avons suggéré déjà qu'à supposer que toutes ces exceptions d'incompétence aient été vaincues. Par rapport à un la journal ya pepo na pepo bakite kibongo na quartier Bikanga kuna na commune ya Kisenso pour la kota la ndenge honorable na Rambongbonga aza kosunga population ya kote kuna na kambo etali mai ya forage. Bamvula oyo enokaki weekend eleki na ville ya Kinshasa e provokaki ba inondation e soki kaka wana te pasi ya ndenge na ndenge e komelaki population kati na yango kozanga mai pamba te ba installation ya régie des eaux e bebaki bosimba ke parmi bato ya mitema malamu na ville ya Kinshasa pe na RDC e sengeli kotangaka honorable Nerombungu Mfumwabanga moyo ye kutubolamu eleka balobelaka yango lisusu te awa tozali esika azali kotonga complexe scolaire mama pemba ya sika na avenue Mwanga na quartier de la paix na commune ya Kisenso atiki ba forage na ye ya ofele na disposition ya population ya banga moyo ya katoka ya ofele sala 20 tours ditu pourvu kaka bozala na mai na ndako na bino bana nyonso ya commune ya Kisenso bazali koleka kuna pona kotoka ba mai na bango kotondisa batuke ba bidon ba tono na bandako na bango balobi honorable Nerombungu Mfumwabanga moyo yeka kande mobikisi na bango partout ma ebimate ba ma ekangami na ba forage nyonso ekangami ebimate mais pa na facilité biso na mai totoka mai ofele na mutoto ezali ape na mwanga mai ezali donc kuna peso na bikanga na si ezali donc tolingi makata bokate kiembe atunga biso ka population ngeka ba na exebele papa Neron mai ezali eza vraiment passe makasi donc soki yete ya mais biso teto futo ngato sani ba merci bele kana oya sali biso zamba pampo eza œuvre ya honorable Neron tala biso oui œuvre honorable Neron mai eza ya ofele tala biso mai eza ya ofele et bandi depuis jour mai kangamaki samedi tozo mai ofele ya opesa ta sans frontière pour les até mais ba che groupe to kaka mai donc ça vraiment la kimia koleka ba kumile bele ezali kaka na avenue Mwanga te na quartier de la paix honorable Nerombungu ba forage ezali lisusu na quartier Mutoto kuna na commune ya Matete bisika oyo nyonso population azali ko s'approvisionner kaka ya ofele mai ezali bomoi moto azali ko pekisa bato mai azali kadi ya mpemba honorable Nerombungu esi ya comprena population nyonso ya Kisenso na sima na ye botala ba geste oyo ezali ya kobetela maboko. Tobeta bongo masolo etali ba fele se prononcer que mbula oyo ebetaki mokola dimanche 20 avril na ville ya Kinshasa esali ba dégâts ya ndenge na ndenge na commune ya Selembao. Christian Kengebeni reportage. Population avandi na avenue Matadi na quartier Inga na Prince Yakala na commune ya Selembao bazali kolela suite ya mbula oye betaki mokolo ya dimanche 20 avril 2024 na Pokwa et causé ba dégâts matériels entre avenue Kaila na avenue Matadi. Bona mbula oyo betaki lobi mai witi banda Kaila tiki bona mai oyo witi askari na likolo tiki boye profiter au monde il y a pas payé mais les petits mais pendant l'autre la boutique ils ont pas d'argent signal fallait les baya ndela tina wana babita ya kwe wana
bazolela na situation oyo ekomeli bango po soki ekontinue bakoriske baperdre mapango na bango na biloko mosusu ya ndenge na ndenge. lokola ezalaki na lire vive ekati mbala moko alors ebuki place oyo ozomona oyo yango tomoni ke tomizuna en charge biso moko ole toselaka nano non d'état gouvernement biso tomoni nano likambo ya gouvernement te tomiweli nano charge biso moko totie nano basaki meme nga natie 80 saki na ngai yango ndenge naza boye na yango tosengi na bakonza mboka baya na secours na lombango nyonso pamba te na cabine oyo ekoriske ekweya pe ekoze baperte ya vie humaine. Bakulu na bango ba incendiaki sous cette moko na quartier Kinkole kuna na commune ya Ntsele suite ya moko na bango ndenge azwaki bala. Reportage hérité Mapineme. Awa toza na quartier Kinkole mingi penza na commune ya Ntsele epai wapi bilenge ya kuluna baye ko incendier société oyo bozali komona société ya Ngamaba nyonso wana ezalaki accrochage entre ba policier elongo na bilenge ya kuluna boye ba kuluna ba menacaki policier bakataki machette na mbala moko ba elema ya FRDC de passage bakokaki kotika ndenge wana te pe ba intervenaki kasi bilenge ya quartier oyo na komona boye bayaki pona ko incendier société Ngamaba oyo bozali komona batumbaki babebisaki pe bapiaki biloko ya ndenge na ndenge capitaine Sele oyo azali numéro 1 ya société oyo azali ko expliquer na micro ya Info Lingala. Commune ya Sele awa na Sele na société Ngabamba la plaza lobby policier na biso moko azalaki un peu agressé, vraiment agressé par des colonnes avec des armes blanches. Bakati le bomu basoda mususu FRDC bazalaki de passage bamoni que policier akoki kozala menacé boete juste après église après Messi Pascal yo ya pat bakati le bomu basoda wana babeti masasi ezwi ndeko moninga moko na feste toyebite bakendaki na hôpital wana etali biso mais à mon grand étonnement na esalinga pasi komona baninga na ye bakulu na baye mbangu tina bureau na ba essence kobwaka essence kopelisa moto bureau etumbami ba document eziki nini ba botine eziki bateni ya ba policier mususu eziki heureusement na kati ya bureau na nga moto ekotaki te kovanda bien na bato na kati ya quartier ba jeune ya quartier baye ko soutenir nga vraiment massivement nde abomi moto pe babengani bato wana totie maboko na moko na bango totindiki déjà na niveau état major na biso na district ya Nsele na campagne na yango nazo lancer message que ba mama ba papa ba benda bana na bango matoyi ondenge salemi boy oyo bakati policier na yebite droit de l'homme eza wapi soki ezalaka policier mbele komi auditorat pe makamunga ndenge nazo bandokanga bango na yebike suka ba mandat auditorat ekoya mais naza pe mwasi ya mutu te bakoki ko affaiblir nga pe na musala te na juridiction oyo tobengi zone rouge na kati ya Ngamba oyo tozo ko étouffer bango vufike batika ba misala oyo nyonso ya mabe nyonso oyo ezali pasi pe mawa tango bilenge ya boye bazali kopanza société oyo ezali censé ko assurer sécurité ya population na bacoin lokola oyo ezali eloko moko malamu te la police azali wana pona kobatela la population elongo na biloko na ye soki bilenge ya kuluna bisika nyonso bazali kobatama esengeli ko dénoncer bango pamba te capitaine Selepe alobi akolemba bango te na coin oyo Pote molonga pour la balle la mise à protiva piango et pesa ka santé ya kitoko énergie pe o kozala bongo na protéine. Reportage Stéphane Skani. Protivap encore et toujours. Oyo mama bituna tuna aye bakate tirero apesa mwana ye bire. Ebe na santé kitoko boye. Olesaka ye nini? Aliaka Protivap. Soka ba mama nyonso batimbe ya Protivap poto kitoko pona ba bébé pro. Mama soma yele mwana na ngai depuis abanda kolia akoli boye aliaka kaka Protivap protéine vitamine énergie aza mayele na classe abelaka te pe alembaka te ba mama félicitations na bokoneri bana Protivap facile à digérer et nourrissant eza na protéine vitamine et énergie bébé na yo kitoko ninyo esaka
Princesse Matemi d'Isaac Maman d'Etsamwana Tsukana Mbimbi Oye Tsukana Mbimbi Maroussa Protivat Pro Pro Produit par Chris SARL. bozalaki ebele mpona kolanda info ninga la journal yape mpona pepe soki bosepelaki nango sa merci na igor ntingi matomi nazalaki na nsima ya caméra concours rédactionnel ya Nadine Assonarit Kindu pe Mijo Mabasi héritier mapine ma superviseur journal au montage nsima kipa ya Christian Kengebeni ngala minute option rendez-vous mukolo zali ko ya revoir